Bande koba bolingo, balingami ya Congo, balingami ya General Isopolele, ba poleliste, inso bozomi okili mobimba. Lelo tozali na General Enyata bande korangai. Bino banso bokota ki deja tobandi, bokota, boyo kalisoro ya mboka, elingi toko, nan dekora biso General Enyata. Dan dekora biso General Enyata bandeko, toko solobele masolo mituna, e ozolobele mituna mibale ndeko, jali kasigo, na peso bambo tebele. Motuna liboso, toko tuna pona mapinga. Pona mapinga, motuna mibale, oeza kopanza na kati na mboka na biso, pona dauphin ba stratégie nini, oyo kanambe azolukela biso na minute oyo, oyo sengeli kongole yo na ngato fongola biso, mwana mobali wana na ebisaka bino mikolo iso, aya na Kongo na koboma. Yo kongole oza munguna na ye, oza nyoka na ye, soka moni yo, oningisi mokile fakata yo kingo. Dekorangai General Enyata Mbote. Mbote mingi ndeko Lisopolele. Biso yo tosito koti na kati ya ngbende ya resistance. Nakanisi okoki komiyambola na balandio balandaka yo na Lisopolele oyo babunga kyo na mwa ndambo mikolo oyo okoro baboni General Enyata. Ya liboso nasengi yo merci mingi na kopesa ngai opportunité na leka na etando eke na yo na pesi mbote mingi na bana somi ya ekolo Congo baye bazali kotia elikia na bango ete tobunda ensemble mpona tolibere mboka na biso. Ngai nazali moko ya mampinga ya ekolo na biso, nasalaki mampinga na ngai na mboka na biso, apres nakei kotanga na mikili ya bapaya na mbongo ya mboka. Natangi na Belgique, natangi pe natangi na Belgique, nazaki formé na ba 12e et 13e régiment de ligne ya ba commando ardennais na Belgique na Elzenbon, na académie ya Elzenbon, et puis natangi lisusu na académie école d'état-major ya Shijiazhuang na République populaire ya Chine. Merci mingi. Nasali ba fonction ebele, nazaki commandant de grandes unités na niveau ya mboka kuna. Ti ndenge na ekomona ke ba okipa ba koteli biso na mboka na bina koki ko sala elongo na ba okipante nde na mibenda na sala na yeba na ndenga libanda po te to benga na occupation evandika na mboka na biso na bokuse yango na kokolo ba comme présentation nazali mwana ona botami na mboka Congo, papa na ngai azali congolais, mama na ngai pa azali congolaise, nazali 100% congolais. Matondo General Enyata bandeko babolingo bino banso boyoki ndenge ndeko biso mapinga ami ya mboli na lombango tokei na mutuna liboso mo General Enyata tomoni Hippolyte Kanambe président asia longwa kala lelo azo dirige biso na nko na loma ezala kote abai politique aza konome ndenge alingi, ba magistrat konome ndenge alingi, akolongola ndenge alingi, ba ministre pe lolenge moko, ba premier ministre pe lolenge moko, me ye aza sur la mandate. Me lelo na suka te komona kote bino na mapinga. Yo moko osela biso analyse. Nomination ekpai na mapinga lingi koloba nini. Sunga bana mboka mo général. Merci mingi na motuna na yo. Yambote na yanola motuna na yo sur la nomination mampinga. Ezali na eloko moko ezali important oyo biso bana somi ya ekolo Congo esengeli toyeba. Officier azali moto oyo asalaka analyse. Moto mampinga azali moto asalaka analyse mpona koyeba nini eza kosalama exactement na mboka na biso. Ya liboso ezali esengeli koyebisa bana somi ya ekolo Congo ke ba occupant o bakotela biso bazali na mission na bango ezali nini? Mission na bango ezali ko anéantir biso bana ya Congo na kobomaka biso na nzela ya ba guerre, na nzela ya ba viol, na nzela ya ba arrestation na ba empoisonnement.
et puis na nzela ya koentretenir misère moko peuple na biso na extrême pauvreté pour que na suka bayebisa bana mboka bakoka kokima mabele na biso pour que bango babalkanize yango ensuite baoccuper yango définitivement wana ezali mission principale na bango. Alors bango bazali bato oyo bazali koprofite na naïveté na kobenga yango te naïveté nayebi te na bozoba na biso bakongolais ya bakolabo oyo bazali kuna na boka na bango bazali mpe libanda awa mpo na bakoka ko-maintenir eloko na bango bazali kosala wana. Nomination oyo ndeko outi kotuna ngai Kanambe auti kosala asali yango pamba te ntango biso toza kolala bango bazali kotravailler et puis na kosenga na bandeko na biso bachanger terminologie na bango ndenge babengaka bango batuti power bazali batuti power te bazali balezi batuti lezi parce que uta histoire ya Afrique biso forces armées congolaises kobanda na force publique tozali na histoire militaire po tozali ba oyo bakoko na biso ya force publique balongaka na etumba bakamataka bamboka enene esika bakendaka kobunda babotola mayenge gambela asosa sayo bakombo ya bavenio boyokaka na Kinshasa wana tozali na histoire militaire bakoko na biso bazali nango ya force publique. Forces armées zaïroises pe tozali na histoire militaire po ete tobotola bamboka tobotola Tchad tobunda na Tchad tobunda na Rwanda wana totia Abiaribana tobunda na Angola tobunda na Congo Brazzaville tozali na histoire munene kasi batuti wana soki lelo bazali kokipe biso c'est parce que bazali na moto azali na moto ya mboka o le premier occupant o baza kobenga commandant suprême yende moto azali ko faciliter batuti lezi wana baza pa werte baza batuti lezi to changer terminologie parce que maloba na biso pe ezali na effet bato wana bazali pa werte bazali batuti lezi to bana kobenga bango batuti ba weak tuti batuti lezi yango wana bakoteli biso na mboka kasi changement oyo ya utosala na mampinga na biso parce que à se sentir en insécurité vu pression ya mosala oyo bana mboka bandi kosala wa bino bapanzisango ba combattant ba résistant mosala tozali kosala na dynamique interne ezali kuna plus communauté internationale occupant wana amonaka komi en insécurité parce que biso pe mampinga oyo tozali banda tozali ko travailler bokosana tete moto oyo babengi Polite Kanambe oyo aza komi benga alias Joseph Kabila akomaki en insécurité na mikolo asuka awa il y a même pas un mois oyo ezali révélation naza kopesa na bana somi ya Congo tosalaki mosala ye amonaki ete kuna epa na ye na état major particulier na maison militaire na ye kuna epa savana na palais de la nation amonaki ete ba officier oyo bazalaki de garde oyo bazalaki de faction oyo tobengaka bazali kosala sinzili ba officier supérieur de semaine capitaine de semaine na ba officier bazalaki wa ba garde nyonso bapomolaki kesi nyonso ya mbongo kuna 4 millions akei nango kasi eloko wana etikala top secret yango esalaki ete amoni ete en tout cas baservice na ye eza lisusu na sécurité te. Et puis en plus de ça mosala oyo biso tosali awa na diaspora mpe na dynamique interne kuna amonaki ete akomi na insécurité amonaki ete kala te akoliama yango wana amonaki ke il faut achanger masolo pour que à se maintenir toujours au pouvoir contrairement nde bato bazokanisa ke ye ndenge azali wana azali moto atiki bokonzi te azali toujours koluka ndenge nini batikala wana définitivement yango wana omoni auti kosala bachangement asali wana kasi na bachangement wana asali aponi kaka na stratégie na bango mpo bayebi ete makelelo biso totie awa na kodivulge fonctionnement ya réseau ya infiltration mpe na système d'occupation na bango ya barwandais na mboka na biso bamoni ete bakoki koutilize su barwandais te na tête ya armée azwi bakongolais oyo bazali le plus faible ya baofficier congolais oyo bazali à leur service ya bango ya batuti lezi bango nde autilize bango na kati yo te mo général ake kopona kaka baoyo baza na makila peuple congolais baoyo babomaka oyo mpe baza na basanction ya communauté internationale yenda tie bango lisusu be tozo comprendre te mo général justement ndenge outi koloba wana obakisi na oyo kaka nazali koloba ke aponi bao bazali faible
C'est-à-dire quoi? Aponi ba oyo bazali déjà na ba sanction à communauté internationale. Ba oyo bazali déjà que bazali sous na choix te. Baza obligé bazala à son service, bango wana nde aponi bango. Et puis aponi bango sous pour une double raison. À cause de service rendu parce que ba oyo wana bazali bato baranda déjà ba service ya ko trahir peuple congolais pe ya ko boma peuple congolais. Ayebi ete ba officier wana bazali ba oyo ba ko servir ye tina suka pour que ba se maintenir au pouvoir mais ba kolonga bisote. Yango romoni na état major na ye aponi général Mbala Moussense, aponi général Amisi Tango Fort comme adjoint chargé des opérations et renseignements, et puis aponi général Jean-Pierre Célestin Bongwangela comme adjoint chargé à administration et logistique. Soko tali ba officier wana nyoso okomona ete à part école d'officier basali école d'application moko te na commandement bazali bato moko tant to okotala bozindo na bango soko opesa ngai nzela okomona ete bazali bato moko bazali faible yango lomoni auti ko retraité ba officier nyonso ya makasi à part ba oyo ya boma a retraité ba officier nyonso ya makasi ya FARDC pour que ayeba ko vanda pena na ngwende na ye po ete nyonso ya kosenga na bato wana basala ye ntango peuple congolais olinga atomboka pour que bango bayeba komate bango baanéantir bango mpo bamaintenir système na place malobomboka yo ndeko liso pole Matondo Mojera Nyata vraiment lelo ezali nde yo ngai nakobanda kochaka mwa mungu wa muke pona kolamusaka yo ka mwa muke na oyo ntango mosusu olobeli biso te mpe tozala posa toyoka me nakozongisa olobele maloba okotela biso na mozindo na bato ya nome musala nini baye kosala po ete tobongama po toyebi ete baye nde koboma biso me tobongama. Merci mingi na motuna na yo wana. Merci mingi na kubakisa mwa mungu na yo. Na kopesa yo mwa historique muke ya bato ya utikonome wana. Omoni ba officier o nyoso tu ayebi ke bazali danger pona ye atie bango en retraite libela. Kasi ba oyo ye amoni ke akoki ko utiliser bango pona ba sale besoin na ye akoboma ba congolais pe ya ko maintenir système d'occupation na ye. A garder bango apesi bango retraite na zongsi bango comme ba conseiller na ye ba misusu tozwa to bandana na ye moko le plus grand occupant o baza ko benga ya FARDC o baza ko benga commandant suprême ye moko azali oyo ba Rwandais ba Tutsi lezi ngana zo benga bango ba utiliser comme cheval de Troie na mboka na biso auta na Rwanda azali volontaire en 1995. Dans la moto azali à côté abandi armée en 1995 mawa diriger batoyo ba côté armée bandakala mawa ba général Mbala wana azali moto à 9e promotion sur na bungite 9e ou 8e promotion ya FO mawa mais azako ndima mwaka dogo moko ya 1900 volontaire 1995 o noko na James Kabarebe à côté na armée patriotique rwandaise abanda okambaye général Amisi Tango, général Bongwangela, ou Azali adjoint chargé à logistique. Azali EFO, 10e promotion à EFO. Aza kondima kadoko wana abando kambaye. mawa Amisi Tango Fort, Azali 20e promotion à EFO. Aza kondima kadoko wana ya 1995 abando kambaye. Nyoso wana ezali nini? Naïveté, kozanga koyeba eloko poni tosala. Yango moni eloko eza koboma Congo. Moto wana kanambe volontaire ya 1995. Azalaki recruté na noko na ye James Kabarebe azali moto oyo azali na mission ya Rwandais ya ko éliminer élite congolaise nyonso kobanda na ba professeur d'université ba homme politique na biso ba homme religieux na biso ba officier na biso nyonso de valeur a éliminer bango et biso to ali bato to aki déjà ngele à partir ya kitona to mona ki déjà été bato ba ina maere mabe nde tosalaki nde soda asalaka mwa achapa tobimi mpona toyeba ndenge nini tobungisa bango na ndenge ya libanda azali moto oyo aperpetre bamassacre ebele na este ya mboka na biso aux alentours ya forêt équatoriale abomi 2 millions de hutu aboma bango e azali moto oyo aorchestraki assassinat ya musée ye moto abongisaki makambo nyonso mpo ete musée akufa mais lelo abima mwana ya musée yango wana ozomona ke moto wana aza koutilize ka ubwenge na système na ya ubwenge wana nde biso bakongole toza na bozoba na bakolabo
baza kocontinue kotika ye toujours kovanda wana oyo ya mibale babengi oyo atie chef d'état major na ye général Mbala Musese chef d'état major général ndenge nautai koloba azali moto ya 9e ou 8e promotion ya école d'officier azali moto asime bafonction minene epai na ye azali moto moko ye ayebaki ye banda kalaki azali officier moko azali faible asali école de commandement moko te azali moto oyo asali kaka informatique mais azwaki ye comme chargé de mission na ye asali bamission ebele ya clandestinité ya Kanambe azalaki moto oyo azalaki chargé ya logistique na présidence kuna azali mpe moto oyo barwandais bautilize mpona kodestabilize armée na biso ye moto azalaki koede Kanambe mpona kodetourne bafond au sein ya forces d'armée po eske boyebi ete armée ezali domaine oyo budget nango ezalaka comptabilisé te na niveau ya parlement donc ye azalaki moto en tant que chef d'état-major particulier ya Kanambe et puis chef d'état-major chargé ya administration ya armée azalaki koede Kanambe mpona kodetourne bafond ya armée et puis mpona koyeba esika nini kotinda yango mpo ete Kanambe abénéficie na bafond wana ye mpe azali moto oyo bautilisaki mpona ye moto azalaki chargé en tant que chef d'état-major chargé ya administration kopesa bafonction na barwandais bisika nyonso barwandais bavandi ozoka obed commandant région ya Kananga o Mustapha azali commandant région commandant ya base militaire na Kitona o Masunzu Pacifique commandant base militaire na mboka o na Katanga kuna na Kamina ye moto aza kotia barwandais wana nyonso na bafonction compte tenu des services rendus et vu invulnérabilité na ye c'est-à-dire bamoni ke aza capable ya kosala bango eloko te nde batie ye wana poske bayebi ke azali un garçon de service ndenge ndekolanga Fabien alobaka bazwi ye garçon de course garçon de service bakoutilize ye ntango nyonso comme torchon après bakobwaka ye ya mibale oyo baza kobenga Amisi Tango Fort Amisi Tango Fort oyo batie adjoint chargé ya renseignement et opération biso banso toyebi ete moto wana c'est un Congolais de père mais de mère tuti ndeko na biso chef d'état-major général Mbala azali moto oyo alobaka mingi te kasi na koloba mingi te na ye wana aza kosala makambo minene au profit ya barwandais azali de père Katangais si je ne m'abuse et de mère Kassayenne donc azali Congolais mais au service ya barwandais. Alors, Amisi Tango Fort, Oto Bengi Kumba, Amisi alias Tango Fort, azali moto azalaki na logistique na RCD Goma. Ngayo naza koloba na oto zalaki na Kitona, batindi biso, o bango na eloko bango batungaki idéologie, o rezaki stratégie pour na ko éliminer biso. Tozalaki kovanda na ye. Ngai oyo na ye tozalaki ensemble na Bakiville, na Kitona, na école Masamba, tozalaki kovanda na ye kuna Amisi wana. Na ndenge ake kokota na RCD ntango batindaki bazwaki ba ex-face ndambo bakende korenforcer kota ex-est ndenge James Kabare batindaka nde akendaki kuna komikotisa na biloko ya RCD Goma wana azali moto oyo papa na ye azali Congolais mama na ye azali Mututi e ndenge boyebi Banyarwanda soki ayebi kaka kozala makila na bango nde baitilizaki ye mpona basale besogne ye azalaki moto azalaki chargé ya logistique na RCD Goma kasi na kozala chargé ya logistique na ye akomaki moto oyo akomaki koboma bato chaque fois so bali baélimine bato ye nde abandaki koya mpona koboma indicatif na ye ezalaki Tango Fort yango wana nkombo na ye mpe etikala wana Tango Fort azali moto oyo aparticipe na bamassacre ebele na bamassacre ya bakasika massacre ya bakobola azali moto oyo aparticipe na koboma bakongolais na koteka ba munition na ba arme epai ya banguna o bango baza kobenga ba groupes armés nzoka bazali banguna bango moko ba fabriquer bango ye moto azaki en connivence sur instruction ya Kanambe Hippolyte baza kobenga alias Joseph Kabila aza kozwa ba instruction pa na ye pona ateka kamanduki bakabulaka bambongo ba exploitaka ba minere bakabulaka bambongo bobosana te rapport ya MONUSCO ya 2013 eza ko confirmer ma inaza koloba azali cité nommément bon moto oyo azali cité nommément na ba rapport ya minene ya MONUSCO azwa lelo fonction
élection. Vous avez remarqué qu'il y a quelque chose qui ne va pas et que biso va congolais et seigneur to fungola biso. To benga na bato makamba ba élection wana izalika kwa sa biso pongi. Oya misato Jean-Pierre Bongwangela. O batie adjoint chargé à logistique. Azali ndeko na biso 100% congolais. Azali ndeko ya Équateur. Azali 10e promotion ya école d'officier. Azali un ancien gendarme. Azalaki une école de gendarmerie nationale. Azalaki gendarme avant AFDL Côte. Azalaki commandant capitaine na, je crois, côté à Kamonia, côté Kuna, si je ne m'abuse pas. Mais Azali pe moto a travaillé na Barwandais Mingi. Azalaki commandant bataillon na garde républicaine période ya Mouzé. Après, aïko commandant ya régiment de cibles blindés ya Mouzé, tant Mouzé a Koufi. Aïko commandant brigade d'artillerie. Après, aïko kende commandant second ya Obed, Rwandais wana Obed. Or, il y a une possibilité de éliminer les biso Obed wana, mais à ça il y a moté. Wana na Kananga. Ouais, na Kananga, yem tazaki a tué na e, après va kotinda e, commandant ya Ituri. Na Ituri kuna, borebi makambo eleki kuna, bangona ba mundos, ba participer na ba massacre ya bandeko na biso, pona koboma bandeko na biso. Alors, bandeko na ngai, makambo oyo esengeli to fungola miso. Esengeli to fungola biso ba élection o baza komemela biso ezali nango kaka kolalisa biso pongi bato wana baza na intention ata mokete ya kotika mboka wana baza na intention batikala wana esengeli to sukuma bango totia bango libanda bango nyonso oyo mibale banome baconseiller général Olenga François bino bobosali te Olenga François azali ndeko na biso congolais mais au service garçon de course au service ya Barwandais. Azali moto asali armée na Irak, asali armée na Ukraine. Azalaki na armée ya étrangère, azalaki comme mercenaire, mais aye kozonga na mboka na biso na période ya Mouzé a kotiwana mais azalaki toujours de connivence avec Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe a utilisé comme moto na ye ya confiance. Azwaki ye abandé ko utiliser pour ba détournement ba armes, pour la détournement ya ba munitions, na ba vivre ya ba destiné na ba FARDC pour ya pesa rango na ba Rwandais. Azali moto oyo azali ko détourner manduki na ba front ya ba Lubao, na ba front ya Kindu, ye wana moto azali ko détourner ba armes destiné na ba FARDC azali ko pesa ngo ba Rwandais pour que ba boma bandeko na biso. Et puis ye kaka mutu abomisi pe ba officier na biso ebele na kopesa exemple ya Major Mbiye dans la nuit du 23 au 24 novembre 1999 ye moto ensemble en collaboration na Hippolyte Kanambe bakenda koboma Major Mbiye parce que Major Mbiye azaki na rapport a kopesa Mouzé ete bato yaza kopesa confiance notamment Hippolyte Kanambe na ba François Olenga bazali bato oyo bazali ko travailler au profit de l'ennemi. Tango ye azwaki kaka information wana bengi Hippolyte Kanambe la nuit du 23 au 24 bakei ba bomi Major Mbiye o azaka chargé à logistique na niveau ya ba front ya Kindu na Lubao côté wana. Alors ndeko na biso Didier Etumba o ba nommé biso conseiller militaire bino no so bosalité auté kozala chef d'état-major général mais azali moto azali ko travailler depuis longtemps au profit ya ba occupant azali ko travailler depuis longtemps au profit ya ba occupant wana azali moto oyo depuis Sun City Hippolyte Kanambe azali ko utiliser pour na livrer ba renseignement stratégique au profit des Rwandais. Yango wana pe musala salaki tant ba récompenser chef d'état-major général bino nyonso bobosanité makambo ya uti kosala na makambo nyonso eleki ba massacre nyonso eleki c'était sous son commandement mais il n'a rien fait, il n'a aucun jour dénoncé cela. Voilà, donc ce sont des gens qui ont trié bango penza wana ezali échantillon na pesi ya bato nyonso ba trier pour na nomination oyo pour na kolakisa yo te bato wana bazali au service ya peuple congolais te bazali au profit ya tutsi lesi au profit ya bato wana batutsi lesi wana bakoteli biso banguna wana pour na kobomba biso moko na bango ya suka ezali o John Numbi boyebie c'est un garçon auti na Jiferi na Katanga azali moto oyo a travaillaki na transmission azali na ye ingénieur ya transmission makambo ba radio ba télévision metango akotaki na armée
na entrée ya AFDEL azali kosala na état major général na service ya transmission kasi muze na kopesaka ye confiance kokanisa ete azali ndeko na ye Katange azwaki ye apesi ye bafonction commandant ya 50e brigade atravaille wana mais azalaki toujours de connivence na Hippolyte Kanambe yende Hippolyte Kanambe a utilisé binomo boyebi na basal besoin pour éliminer par empoisonnement et puis ko assassiner bandeko na biso ba congolais tant azaki na police assassiner bandeko na biso ba bazana ba shebeya bandeko ebele et puis ye mutu aza ko entretenir ba milice nyoso eza na Katanga bakataka ba milice ba katakatanga même au moment où nous parlons ici ezali na ba milice moko ezali kuna na Katanga na ferme ya Kanambe na ya Mama Sifa bato bazali kuna bazali ko se préparer pour akoluka kosala basali besoin musu ezali yepe mutu négocier na Kanambe pour que babimisa Gédéon Kyungu le criminel bapesa ye ba fonction et puis ba utiliser ye na bato na ye pour bakini kosala makambo esalamaki na kambu na Kasai. Donc bato nyonso tout omoni baponi wana basali bango pamba te même azali na renseignement Delphin Kaimbi azali moto oyo ye na mundos bangonde ba silisi bandeko na biso na niveau est bangonde ba perpétrer ba massacre nyonso eza kosala makota Ituri kota Beni Lubero bakote wana nyonso bazali bandeko oyo bazali kosala au profit ya ba tuti les wana mais ba ete biso tozala bango mayele tozala bango liso likolo na liso pe tokokendela bango tina suka ti tokodegoulone bango mais bazali bandeko na biso ba congolais soki babongwani malamu mais soki babongwani te mano na bango ekoya malobo mboka yo ndeko nanga lisopole matondo bana mboka ya Congo oyo na momesano bolandaka mongongo ya resistance général lisopolele bandeko yangonga na lobi mingi te bandeko toyoka ndeko toza live yako yoka makambo ezobimawa yako yoka général nyata aza kobimisa oyo esengeli yo nanga toyeba yango mpe toyoka yango malamu toyeba bisika nde tozali kokendela kati na mboka na biso tokei na motuna oyo ya mibale mpe motuna ya suka engindi na kati ya mboka général nyata dauphin yango tomoni aza mpenza pepele lokola kipepeo mais lolenge tomonaki Kanambe akotaki mpe pepele lokola kipepeo mais lelo ya nganzambeli biso ba 17 yango na pouvoir yepe oyo bato azochola lelo no ayebani te boraboye te ntango bangolatise mapapu bapesi de professeur congolais balakisi ye nyonso ndenge akodrible akofandela biso 30 te malobo mboka yo ndeko na ngai général Nyata. Merci mingi na motuna na yo na oyo etali makambo ya dauphin ngai nazali politicien te ngai nazali moto mapinga place na ngai ezali na terrain kasi lokola balobaki biso ba mapinga tozalaka mpe na regard na biso sur ce qui se passe na politique na kopesa makanisi na nga mais na nzela na biso mpe ya bokutu na kopesa ba révélation moko na peuple congolais bazwa yango lelo ezali ba révélation moko euti na source ya motuya mpenza Shadari oyo bauti kobimisa comme dauphin ya Kanambe azali vrai dauphin na ye te mais azali garçon de course bautilize ye mpona kobimisa stratégie oyo Kanambe akopie na Russie stratégie ya Poutine na Medvedev c'est-à-dire quoi oyo masolo nazali kopesa yo ezali masolo euti kuna na kati biso tolalaka na bango mpe tolamukaka na bango etikali kaka to anéantir bango nde mosala toza kosala le 7 oyo le 7 juin lelo tozali le 12 le 7 oyo euti koleka avant Yambo Tepo Shadari azalaki désigné le 8 le 7 juin Hippolyte Kanambe oyo aza komibenga Joseph Kabila abengisaki bato na ye nyonso ya FCC na Kingankati abengisaki bango na Kingankati bango nyonso bakende et puis bango nyonso bakendaki kuna mais selo ba renseignement toza nango oyo tozwi na bato kuna na bato na ye bapesi biso bato misato kaka bazalaki te na réunion wana Kingi Mulumba azalaki te
Emery Ukunji azalaki te, Lisanga Bonganga azalaki te na réunion wana esalamaki na Kingakati. Kanambe depuis naza ko profiter le roi bazali ba congolais malgré bazali ba collabo ba garçon de course na pesa bango mayele bango misato wana soki ba kolanda émission yo ba milengele po ete Kanambe azali déjà décidé pour na ko éliminer bango ba milengele Kinki Emulumba Emery Ukunji Lisanga Bonganga bazali bato yo bazali te na réunion wana alors epesa yi Kanambe kanda Kanambe aza décidé pour na ko silana na bango d'ailleurs na prochaine réunion ya conseil des ministres bakozwa bambano na bango so okebite bakolesa bango bandikila ndenge ka bamesana kosala bango baye bakozwa badisposition na kokontinue barévélation le même le 7 wana abengisaki bango bakende na Kingakati apesaki baconsigne ezalaki ete soko olandi nzela oyo ya makadam eza 30 km kolongwa na nzela principale ti okoma na Kingakati mais ayebisaki bango bazwa nzela oyo ya mabele oyo eza nzela bulayi eza détourné asengaki na bato nyonso bakokende na réunion wana bazwa nzela oyo ya mabele nzela wana ezali 78 km kolongwa Menkao ti okota kuna na Kingakati alors apesaki consigne bato na ye nyonso moto te alata cravate kasi eloko moko ya kokamwa esalamaki directeur adjoint ya cabinet na ye oyo babengaka Kambinga garçon de course mosusu wana azalaki pe na biso na diaspora wazonga kuna me mawa mingi ye alataki cravate na kozanga kotosa consigne akoma ye kuna barwandais babenganaki ye lokwa mwana moke babeti ye na bambata bazongisi ye babengani ye ntango bakoti kuna na kati Hippolyte Kanambe oyo bino bolobaka alobaka te abandaki koloba ye moko kobanda 12h ti 19h alobi apesi ba stratégie na ye nyonso mais na okota na kati ya ba stratégie na ye te mais ya motu eza nini ya motu ezali ke oyo naza koloba ba congolais bomba vidéo oyo après le temps okozongelaka yango Kanambe a décidé ete akopona 15 personnes na kati ya gouvernement na ye et 15 personnes wana isi asalaki baliste na bango na bini tozala koloba na yo bato wana bazali formé epai ya bafrançais baza koforme bango bato na ye baza na kati kuna bakotia bango na kati ya armée bakopesa bango bafonction stratégique na armée pour que soki peuple congolais ameki kotomboka bato wana bayeba kosala sale besoin nyonso oyo barwandais bakotinda bango basala na mboka na biso bato wana bazali 15 baliste na bango se pesami yango biso tozali awa il faut tofungola biso balobi ezali awa résistance to travailler parce que Macron aza kojouer double jeu France eza kojouer double jeu to travailler makasi parce que bato baza koformer les 15 personnes wana Kanambe akotia na armée bazali bato baza na gouvernement na ye akotrier bango akotia bango na armée pour que baoccupe bafonction stratégique na niveau ya armée nyonso pour que ntango mungu ekoka basala mosala bayeba kofacilite bango na mosala oyo bango bakosala yango wana biso bana somi ya ekolo Congo tofungola miso na biso et puis ndeko Poutine ndeko Shadari soki bandeko na biso bakei na élection nde baza koluka bakende wana ata balongoli machine à voter bayeba ete tant que Kanambe aza koorganize baélection wana Shadari kaka moto akoleka et Shadari soki aleki 2 jours après akotia Kanambe premier ministre na ye et Shadari akozalaka korégner mais c'est Kanambe qui va avoir le levier de commandement ye moto akozala na levier de commandement akozala nango ti na suka et puis yende moto akoya korécupérer pouvoir bakochanger constitution après Kanambe akomizongisa lisusu na pouvoir alors biso bakongolais tomipesa te donc élection wana eza nango babenga na français juste un leurre une arnaque baza kokende na biso élection malongo ekozala te tosukuma bato wana tobenga na bango ere ekoki tobenga na bango parce que la racine principale oyo ya Kanambe esi etengami ekomi kobouge etikali kaka tosukuma ngo moke po ekweya tobanda nanu koderacine baracine secondaire nyonso eza pembeni na ye c'est-à-dire baoyo nyonso tu ya FCC wana aza na deux racines principales deux racines secondaires racine ya liboso ezali FCC et racine ya mibale ezali CENI tobanda kokata baracine wana mibale
nde tokosukuma eka muke bango nyonso batuti lezi bakoza libanda donc élection naza kosenga bandeko oyo nyonso bazokanisa kiko biso tokosala candidat unique ata bosali candidat unique ekosimba te tokende tosukuma nano bato wana tokende na transition bongo maponomi ya malongwa ekosalama botala contexte tokokende yango na maponomi eloko moko ya malonga ezali kuna te wana ezali message na ngai baopposant soki balingi peuple congolais batika kojouer double G soki balingi peuple congolais soki balingi totambola na bango elongo bakota elongo na biso tosukuma bato wana libanda tosukuma bango libanda ngonge koki toza suna ntango perdre te tosukuma bango libanda malobo mboka yo matondo bandeko babolingo nakanisi biso banso tolandi mateya na bokebi oyo general enyata sopeli biso lelo oyo mokolo lomingo bandeko na ngai ezali mpasi mawa pe soni na lombango general enyata mwa liloba suka okolobela peuple congolais nini bongo tokabwana. Merci mingi na liloba ya eza liloba suka te mais eza mot de la fin mpona kopesa na bandeko na biso awa matondo na bandeko na biso ya mapinga oyo bazali na kati na bao bazali libanda e na bandeko na biso bapoliticien batika kojouer hypocrisie bazala na bosolo tolinga mboka na biso ekomi au bas de l'échelle à cause ya naïveté na biso bakongolais tosala makasi tosala tout tobengana bapaya oyo bakoteli biso bapoliticien batika makambo ya baélection expérience ya 2006 na ya 2011 ete ya biso soki etei biso te en tout cas nous n'aurons qu'à pleurer na bandeko na nga mampinga na bao bazali na kati surtout bao baza na kati na oyebisa bango tose rappele na serment na biso bao toza libanda tose rappele na serment na biso tolobaka tokowa mpona ekolo lelo ekolo Congo eza na posa na biso balobaka na lokota ya français il n'y a que les imbéciles qui ne changent pas tosali baerere mingi totrahir mboka na biso mingi musicien moko ya mboka na biso ayemba zonga nsima tala nsima zonga moto totala nao nsima tozonga bato oyo nyonso ezosamba na mboka na biso esengeli ete ya biso epuis balobi na lokota ya français ke persévérer dans l'erreur est diabolique tokokontinue kosalela bahumbu ya bapaya wana kino mbula nini esengeli tozonga nsima bandeko na nga bamampinga oyo bozali na mboka il est grand temps bosala tout boanéantir kanambe na système na ye boanéantir kanambe na bacomplice na ye ya FCC na seni na bango soki bosali yango te boyeba ezali na principe moko ya biso ya mampinga elobaka te mawa esalaka bokasi bwa mampinga te Muse Kabila ntango akotaki ayaki na oyo biso tobenga oyo abengaki révolution pardon mais moi je vous dis cette fois-ci il n'y aura pas de révolution pardon ekozala te bosala nyonso de façon te tosukuma bato wana babima na mboka na biso na kosukisa na kopesa mpe losako na bandeko na nga bamampinga napesi mbote na nga mingi na général Munene esika ozali kulutu na nga yeba ete tozali ensemble toza kocompatir na malere na yo napesi mbote na nga na général Mukumbusu Bitunga oyo AFPC Alliance Alliance pour la Renaissance patriotique congolaise AFPC nalandaki mbela na yo général Mukumbusu Bitunga en tout cas namekaki kocontacte na banzela wana opesaki en tout cas oza joignable te soki okoyoka mbela oyo kota en contact na ndeko liso polele na kosenga okotia numero na wa contact comme ça so bakoti en contact na yo bongo yo oyeba kotia bango en contact na ngai po ete tosala mosala malamu ndenge tosalaka yango deja mpona koyeba kosukuma bato wana libanda napesi mbote na ngai lisusu na colonel Lusadisu napesi mbote na colonel Mbula Medar esika ozali esende mbote na yo napesi mbote na colonel Odombo tobengana comme d'habitude tomeka kodévelopper
na pesi mbote na koko nanga major Vundwawe, na pesi mbote na major Ngani, na pesi mbote na commandant Clete Sikozali. Mon général. Oui. Ndangaki na zongiso na mwasi mamuke bolimbisi. Na mono pesi colonel Odombo Bambote Bele. Yo ki ko préciser la bateau ba mona kero kola zali mapingate. Oyebi colonel Odombo na mapingato civil. Non. Colonel Odombo azali moto yo azalaki na garde civile. Azalaki mosala mwa soda. Azali pe moto azali mosala mwa soda asali mwa ba stage. Azali moto asali mosala mwa soda. Azali officier ayebani. Batondo. Bande kondeke to bundakawa yeba ete na kati na biso. Baoyo bayebi ko beta mbuma bazebele na kati. Mo général tokele na kosukisa. Ok, na pesi mbote na ngape na commando Emma. Continuez toujours la sensibilisation, tous allez ensemble. Na pesi mbote na Star Leta. Thierry le commando. Sans oublier Bamisusu. Oh na tangi pete. Tous allez toujours bomoko. Pour continuer comme ça, Moussalande, tous allez comme ça, la tosukuma batuana libanda. Et puis, na yebisi toujours na mapinga, au bande kubazana mboka baïba, que cette fois-ci, il n'y aura pas de révolution, pardon. Balinga te. Toko récupérer mboka wana. Toko sukuma bango libanda, bapaya nyoso, batutsi, lezi. Boko bima na mboka na biso. A bon entendeur, sali maloba mboka yo ndeko liso pour. Merci ndekonanga général Enyata bande korabiso bande koba bolingo général Enyata za na mamisale bele yango aye kopanzela biso teke poto yeba nini ezoleka na mapinga pe nini lisusu ezoleka na nzela ba soi-disant dauphin apasoli biso mpoke bandeko général Enyata merci mingi totiki yo bana nsima bana mboka bazala bosengi na yo na yebi ete koza disponible pona koya kopanzela bango nteke pona mabele na bakoko na biso. Merci mingi nzambe apambola Congo, nzambe apambola bino nyonso, nzambe apambola biso nyonso elonga eza na mboka na biso, elonga eza na maboko na biso, elonga eza na ngambo na biso na kombo ya Yesu Masia, na kombo ya Simon Kimbangu, ingeta na kombo bakoko tokolonga. Matondo. Bande koba bolingo na kanisi tosukisi mililu na biso ya lelo mkora lomingo toyambaki kaka ndeko na biso Général Enyata yende falaki aloba pe boyoki ndenge alobi tozanga te kokende na Congo Flash pona kolanda Général Enyata elongo na liso polele Congo Popola pona kolanda Général Enyata elongo na liso polele pena ba site nyoso epanzaka ba video na biso longonya na bino Mama Pati la belle yo yebi mama bo panza sango ya mboka ndekoranga Jean-Claude Bombo o zanga kate toujours na pointe Mama Lokito na États-Unis, Mama Brigitte Matondo mama ndekonanga Jali Kasigwa Batondo Mama nanga Ikoke Matondo Mama Mukoko Matondo Boza ebele Oyo Bolala kate soki boki mongonga resistance bokotaka po bolanda maloba nini mwana mboko yo liso polela koloba Mama terminus Mama metre otudi Mambota liso polele komela yo Lekinangai Christelle bambote na ngai ekomela yo na banoko na ngai tokutani mbala sima bande koba bolingo pona mboka tokotika te pona mboka tokolemba te pona mboka oyo ekoya eya
ingeta ingeta ingeta